de l'Éternel Dieu paix, il nous comble toujours de joie de vous savoir nombreux dans cette audience Parole du Sali, où nous vous définissons les enseignements de l'Église Bon Nouveau Message KCC. Lelo tozali na esengo ya kolakisa bino extrait ya culte ya réouverture topé ya bofungwami ya bamayangani oyo esalemaki na paroisse ya Lemba na ville de Kinshasa mokolo ya Sabata le 16 août. Sima ya 5 mois de confinement ya état d'urgence ya chef de l'État pona tina bokono oyo ebengami na kombo ya coronavirus tolanda na bokebi nyonso. C'était le premier culte des réouvertures des activités ecclésiastiques après 5 mois de confinement de l'état d'urgence déclaré par le chef de l'État depuis le 24 mars 2020 suite à la pandémie de Covid-19. Un culte qui s'est déroulé au sein de la paroisse de Lemba à Kinshasa le dimanche 16 août dernier en présence de souverains pontifes Mahinga Dizolele et Mpungi Dizolele, respectivement 2e et 3e souverain pontife, l'épouse du prophète de l'Éternel, Mama Manandi Mahinga, ainsi que l'ensemble des cassistes. À l'arrivée de fidèles, ils s'est dirigé l'un après l'autre vers le kit de lavement pour se nettoyer les mains, puis s'est pointé à la porte de la paroisse afin de se faire prélever de la température à l'aide du thermoflash, tout en portant le masque et en observant l'emplacement exigé pour le respect de la distance sociale en vue d'interrompre la propagation de ces virus mortels. À l'ouverture du culte, le révérend apôtre Léon Pouloulou a imploré la présence de l'Éternel Yahvé afin qu'il pourvoie ses programmes. S'en est suivi de la réception des souverains pontifes et de l'épouse du mandataire de l'Éternel Dieu. Liboso na biso tomoni batata na biso ba souverain pontife deuxième na troisième ngai nazali na sengo mingi pe na sepeli mingi koyamba bango azali kotuna libota na Yahweh. Est-ce que toyambi bango Wato tombeli bango boye mala alors, pe lisusu na sima na moni mama na biso. Est-ce que toyambi Ensuite, l'heure de l'exhortation est venue, d'où les souverains 2e Mahinga Dizolele a édifié le peuple de Yahvé concomitamment dans le livre de 1 Samuel chapitre 1er du 8e au 20e verset, toujours dans le même livre, 2e chapitre du 1er au 8e verset, enfin du 18e au 21e verset. Son message a été abrégé par le recours à l'Éternel Dieu concernant tous les besoins spirituels que charnels, comme l'a fait Anne en demandant à l'Éternel Shebaoth un fils, ainsi Dieu exaucant sa prière en lui donnant Samuel. Vient après la prière d'action de grâce par Mama Diaconesse China. Très enchanté de cette reprise de culte, le peuple de l'Éternel Dieu a avoué sa gratitude envers Adonai en donnant des offrandes et en chantant avec allégresse sous les pas des danses d'une vive ambiance.
Enfin, le troisième souverain pontife, Pungi Dizolele, vient achever le culte par une prière finale. Na kombo na kolo yawe to komi na suka ya culte na biso ya mokolo molelo yambo to zongisi matondi mingi na yawe ndenge nini culte yango esili kolekela kembo pe lokumu bipesameli yawe pe lisusu ko zanga te ko tonda yawe na ndenge asili ko batela biso na moma oyo ya mabe esili koleka to sili ko sosola pe yawe asili ko talisa biso ete to jali ba oyo ya ye libota na ye asungi partout na mokili mobimba yawe asili ko tia loboko esengeli na biso ko tonda yawe pe ko umela na se na ngulu pe na koyokana na ye po ete tokoka kobatela makambo nyonso yawe akumisama yawe asanjolama tozali kosilisa tokobondela Yawe njombe na biso mokeli na biso bopele matondi epai na yo boete yo jali njombe na solo njombe oyo musakoli dizolele yasila kotalisa biso njombe mokeli yonde yawe totondi yawe mokeli yo bateli biso yawe mokeli yo okomisi biso na suka yawe mokeli totondi yo sasa ipi tojali kokabwana yawe tika ete yo ojonga na biso tika ete yo ojala na biso. Des retours sur ces plateaux, écoutons à présent la prédication du deuxième souverain pontife Mahinga Dizolele dans ce même culte tiré dans le livre des 1 Samuel chapitre 1er du 8e au 20e verset, toujours dans le même livre des 1 Samuel chapitre 2e du 1er au 8e verset ainsi que du 18e au 21e verset. Je vous convie de suivre cet extrait. Le souverain deuxième va nous prêcher sur le livre de Samuel, 1er Samuel, au premier chapitre. Nous débuterons au 8e et 20e verset. De là, nous passerons au chapitre 2 du 1er au 8e verset. Et puis par après, nous passerons du 18e au 21e verset. Tobani Kotanga na Lopoto, nous lisons en français, verset 8e. Elkana, son mari, lui disait: Anna, pourquoi pleures-tu? Pourquoi ne manges-tu point? Pourquoi ton cœur est-il affligé? Est-ce que je ne vaux pas pour toi plus que 10 enfants? Un jour après qu'on eut mangé et bu à Silo, Anna se leva. Élie le pontife se trouvait alors sur son siège, au seuil du sanctuaire de l'Éternel. L'âme remplie d'amertume, elle pria devant l'Éternel et pleura longtemps. Puis, elle prononça
ses vœux. Éternel Sébaoth, si tu daignes considérer l'affliction de ta servante, te souvenir d'elle et ne point l'oublier. Si tu donnes à ta servante un enfant mâle, je le vouerai au Seigneur pour toute sa vie, et le rasoir ne touchera point sa tête. Or, comme elle priait longuement devant l'Éternel, Élie observa sa bouche. Anna parlait en elle-même. On voyait seulement remuer ses lèvres, mais on n'entendait pas sa voix. Élie la crut ivre, et il lui dit, « Combien de temps veux-tu étaler ton ivresse? Va cuver ton vin. » Anna répondit, « Non, Seigneur, je ne suis qu'une femme au cœur navré. Je n'ai bu ni vin ni liqueur forte. J'ai seulement épanché mon âme devant l'Éternel. Ne prends pas ta servante pour une femme perverse, car c'est l'excès de mes griefs et de ma douleur qui m'a fait parler si longtemps. » Élie reprit la parole et dit, « Va donc en paix, et que le Dieu d'Israël t'accorde ce que tu lui as demandé. » Et Anna dit, « Puisse ta servante trouver grâce à tes yeux. » Alors cette femme se remit en chemin, prit de la nourriture, et sa physionomie ne fut plus la même. Le lendemain de bon matin, ils se prosternèrent devant l'Éternel, puis s'en retournèrent à leur demeure à Rama. Elkana s'unit à Anna, et le Seigneur se souvint d'elle. Au terme de la période, Anna qui avait conçu enfanta un fils et lui donna le nom de Samuel. Parce que, dit-elle, j'ai demandé cet enfant au Seigneur. Nous passons au chapitre 2, versets 1 à 8. Mon cœur se délecte en l'Éternel. Mon front s'est relevé grâce au Seigneur. Je puis ouvrir la bouche en face de mes ennemis, car j'ai à me réjouir, Seigneur, de ton assistance. Nul n'est saint comme l'Éternel. Nul ne l'est que toi seul. Aucune puissance n'égale notre Dieu. Cessez vos paroles arrogantes, les bravades qui s'exhalent de votre bouche. Car il dispose de toute science, l'Éternel, et toute œuvre lui est facile. Par lui, l'arc des forts est brisé, et ceux qui faiblissent sont armés de vigueur. Ceux qui vivaient dans l'abondance se font mercenaires, et qui souffraient de la faim en est délivré, tandis que la femme stérile enfante 7 fois, la mère féconde est humiliée. L'Éternel fait mourir et fait vivre, il précipite au tombeau et en retire. L'Éternel appauvrit et enrichit, abaisse et relève à son gré. Il redresse l'humble, il redresse l'humble couché dans la poussière, fait remonter les pauvres du sein de l'abjection pour les placer à côté des grands et les installer sur un siège d'honneur. Car les colonnes de la terre sont à l'Éternel, celui qui en a fait le support du monde. Donc, il y a un verset 18. Pour le jeune Samuel, il faisait le service devant le Seigneur, vêtu d'un éphod de lin. Outre un petit manteau que sa mère lui faisait et lui apportait tous les ans, lorsqu'elle venait là avec son mari pour le sacrifice annuel.
Et Élie bénissait Elkana et sa femme en disant, que l'Éternel t'accorde par cette femme une nouvelle postérité en échange de l'enfant qui a été voué au Seigneur. Et il s'en retournait à la maison. De fait, le Seigneur se souvint de Anna, laquelle conçut et enfanta 3 fils et 2 filles, tandis que le jeune Samuel grandissait en présence du Seigneur. Nzokande Yahweh monene na yo bisika biso nalola mpe omokili lokola ezali bongo ete lola opesa na banje mpe mokili na bana na bato kati na bana na bato omokili biso nde libota liye liponami liyebani epai na yo lilingami mpo ete lijala lia yo mpe ozala nzambe na bango to nzambe na biso lokola elaka atika ete Yawe ozala na biso elongo mpe opesa biso motema na yo likabo mpona liloba na yo mpo ete tososola pe elimboleli mpo ete ezala na mokano na yo mpenza tika ete ezala bongo na nkombo na yo mosanto. Alleluya. Yaka nkolo Yawe na nkombo na yo mosanto. Na nkombo na nkolo Yawe tolandi etangeli molai mingi na biteli mingi kokima ete etangeli yango ezala molai nde tokatikati yango na biteli kopusama ete lisolo yango lijoma na boyebi na bino nde tokatikati yango nzokande ezalaki bobele mwa molai nde tondima bongo nde na kolimbola tokokoka na ngolo na Yawe mpe na mawa na ye kotalisa bino mpo Yawe alingeli biso. Likambo ya liboso ezali motuya mpe ezali monene ya kososola Yawe mpe monene na ye. Yawe nzambe na biso na monene na ye na mokano na ye liboso na likambo moko na bomoi na biso pe na bomoi na biso mobimba kososola monene na ye motuya na ye mpo na biso na likambo linso pe na makambo manso pe
Nanzela nyonso ya bomoi na biso. Ndenge nini esenge na biso ko tambola to ndenge esenge na biso ko sala liboso na Yahweh, ko se comporter liboso na Yahweh, poete etalisama epai na ye te ozali kososola ye mpe ozali koyeba ye mobimba te kasi na bomoto bayo boyebi bango bozali. Monene na Yahweh mpe lolenge na misa na ye mpe endimeli nyonso ekoki na bikateli biango biso bimonani mpe bikomonanaka na bomoi bwa biso. Nani akokoka? Nani na se na ntango akokoka? Lokola ekokaki Ana liboso na momekano makasi, liboso na momekano na mpasi, pe momekano na nsomo. Pe kokende mpenza mosika likolo na komekama ena pe kotalisa kolonga na ye liboso na Yahweh mpe liboso na bato. Wana ye kojangaka libota lokola ekomba pe kocholamaka epai na mbanda na ye mwasi ya mibale ya mobali na ye pe kotalaka ndenge mobali na ye na ntango inso bazalaki kokenda na Silo kopesa makabo mpona mbeka na Yahweh liboso na mosai na Nzambe Eli, kopesaka ndambo ya mwasi ya mibale pe kopesaka ndambo na mwana na mwasi na mibale bobele mpona Ana ndambo moko pe kochola na ye kofinga na ye na mwasi o wana azalaki na likabo. Isolo ezali molai, ezali mpe na boju mingi na bomengo mingi, nzoka nde tokobunda kotalisa o Yahweh akolinga mpona biso. Ndenge etangami liboso na nganga na Nzambe na pretre na Yahweh Eli, kochola mayango mpe molimo na Yahweh ekoteli ye, molimo na Yahweh esaleli ye. Azali kolela, azali kobondela epai na Yahweh te, sala ngai ngolu, sala ngai ngolu, opesa ngai likabo. Po ete soki opesi ngai likabo, likabo yango likozala na yango ya ngai te, na kozongisela yo yango. Quelle grandeur, quelle dimension. Ozali na mposa eloko epai na Yahweh, kasi ni eloko yango ozali mposa epai na mokeli, osili kala kopesela yango elaka epai na Yahweh ete na kozwa yango me nzoka nde ezali bobele ya yo na kopesa mwana yango epai na yo ete asalela yo. Eli koyeba te monoko na Ana koninganaka mpe koyeba te ye koloba nini. Eli kobopamela yo kolangwa masanga kino ntango nini abo ozali kolobalobaka yo mingi. Eli mpe akumbamaki deja na molimo na Yahweh, pamba te na molimo na bomoto ayebaki Ana ete azalaki momeli te, azalaki mwasi na bobulu te,
mikasi molimo na yawe esengaki ete aloba bongo akumba mpamela na ye na masanga bongo ye koyanola nganga ya nzambe okela ngai mawa nzambe na yo ayokela ngai mawa mpona mpasi na ngai tala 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 tika ete elike na yo na masenge na yo esalemela yo bongo tango bazongi na ndako na mobali na ye mpe amemi mokumba molimo na yawe te ekotaki na ye kasi tango bazongi na mobali na ye azwi mokumba mwana azali kokola azali komela mbala elandaki mpona kokende lisusu kopesa makabo alobi na mobali na ye bokenda ngai natikali mpo ete nazali naino kopesa mwana miliki na ntolo na ngai nsima nde nakozwa soki mwana alongolisami miliki nde mikenda na ye kopesa ye likabo epai na yawe mbai na ye alobi ezali bongo tika ete maloba na yo masalemela bongo na mokano na yawe ngonga ekokaki bakendaki kopesa likabo kopesa bobele mwana te kasi batiaki nsima na mwana farine mpe bibwele mibale bana ya ngombe mibale tala dimension bakomi kuna mpona kopesa mwana bakomi kuna na kopesa mwana nyonso esalamaki mpona kopesa mwana esalamaki nde maloba na ye kotondaka bobele yawe na maloba na ye atako mwana akei maboko matikali mpamba akozonga na ndako kokuta bobele ndako mpamba kozanga mwana lobi na nganga nzambe lobi na yawe oyebi ndenge nazalaki na mpasi opesaki ngai mwana mpe nalakaki epai na yo ete nakopesa mwana epai na yo bobele matondi mpo ete olongoli ngai soni olongoli ngai soni olongoli ngai soni olongoli ngai mawa olongoli ngai mpasi kotolama nde azali kopesa masanzoli epai na yawe motema na ngai esepeli na yawe nguya na ngai efulusami kati na yawe monoko na ngai eyei monene liboso na batemeli na ngai po ete nayoki esengo na kobikisa na yo mosusu mosanto lokola yawe azali te po ete mosusu azali na yo elongo te mosusu azali na yo elongo te yo bobele ezali mpe na libanga lokola nzambe na biso te azali kosanjola yawe nsima ya kopesa mwana mpe maboko mpamba azali kokoba kososola monene na yawe kosanzola yawe mpona yawe asaleli ye ya minene mpe ya kokamwa mabondeli wana ya suka azali kopesa wana mbala ya mingi mwana azalaki deja na maboko
na nganga ya Nzambe osalaka misala ya kolite oyo bana na Eli bazalaki kobebisa tango iso motumbi azali kotumba mbeka mpona Yawe bango bakoyakaka na ba fourchette na bango ya milai ba minu mibale ya milai koyebisaka motumbi pesa biso yambo ete ebela bien Nzambe alingaka na yo batumba bien pesa biso mafuta wana tolia na biso soko pesi noki te tokozwa yango na makasi sai pe Eli azwi mosali penza lokola Samuel kouta ana mosali oyo abongisami lokola likabo uta libumu na mama na ye pona Yawe ayei mpe azali kosala tango iso mama na ye akoya kopesa makabo na mobali na ye Elkana bakomema makabo mpe akomema bilamba na sika ya mosala ya Nzambe mpona mwana pe mwana na ye ntango iso propre mwana na ye ntango nyonso kitoko mpona mosala Yawe atali bososoli na Ana atali maloba na motema na ye maloba na molimo na ye maloba na bamposa na ye maloba na bososoli bwa ye na mbala wana ena Yawe apamboli koleka abandi kofulusa kobota bana mibale na kati mpe bana mibale na kati ya basi ya mibali pardon pe bana misato ya mibali pe bana mibale ya basi lisusu eske okosengaka malamu epai na Yawe oyebaka kotalisa mposa na yo epai na Yawe maloba nini mabimisaka yo epai na Yawe mpona kotuta motema na Yawe po ete maloba ngo mazali na bosembo po ete masimbami na ntina na motuya na yango yebaka koloba epai na Yawe Ana angangaki kutu te lokola ete tokobanzaka na konganga nde Yawe akoyoka no Yawe ana angangaki kutu te azalaki komurmure monoko na ye koninga na moke moke pe maloba na ye mayokali te na prêtre na Yawe Eli kasi Yawe ayoki tango amatiseli Eli mongongo po ete alobi na ye ete ozali kolangwa boye maloba boye mpona nini kino ntango nini nde alobi na ye ete tala amatisi mongongo me Yawe ayebaki mpe amiyokelaki mpe amonaki ete ntango ekoki po ete nasalela ye ngolu po ete na pambola ye konganga te na mpamba kasi ntango yo elaka na Yawe ekolingisama epai na yo okoyeba kutu te kasi bobele motema na yo epesamela Yawe na kososolaka monene na ye pe na kondimaka na bondimi punja lokola bandimi punja tojali ndenge iso Yawe alingeli na yo bomoi na likambo oyo na likambo songolo na likambo pakala ete olemba te mpona yango kasi oyika mpiko mpe na molende
otalise epai na Yawe ete ngai na kopesa likabo yango epai na yo, c'est-à-dire na kosalelaka yo ntango iso atako oyanoli na ino te, na kobosanaka bolamu na yo te po ete oyo kuna azwi yango ngai nazwi na ino te. Ebongo bolamu nyonso nazali na yango na kobosana yango bobele na likambo moko mibale. Yawe asela biso ete toyeba ndenge ye alingeli, ndenge ye ajali pe dépendance na biso epai na ye, to kozalisama na biso mpo na ye na ndenge iso ezaleli bomoi bwa biso te koyeba kosenga epai na Yawe, kosenga na kooblige ete me kosenga na koconvaincre ye nde ezala mpona bolingo na ye kosala oyo ye asepeli na lolenge osengeli te na lolenge mosusu. Okozongisaka epai na Yawe matondi na yo, okopesaka epai na Yawe inso ekoki na motuya na ejoi na yo pe na bomoi na yo. Azaleli yango mposa utala motema motondisami na bososoli, utala motema mpe molimo motondisami bitondisami na boyebi na esengo mpona kosela ye mpe na mpiko na boumeli kosalaka bongo. Tika ete zala bongo na nkombo na nkolo Yawe. Alléluia. Yaka nkolo Yawe na nkombo na Yawe. Voilà, faisons recours en l'éternel Dieu. Totalisa baposana biso nyonso epa na Yawe. Pambate Yawe nzambe nde azali na makoki ya kosunga biso. Ceci a condensé le message du deuxième souverain pontife. Les fidèles cassésistes ont exprimé leur gaieté face à cette reprise des activités. Suivant. Na nkombo na nkolo Yawe toyebite toloba nini bobele matonde pai na Yawe posa akomona na ezalaki ya solo Yawe akokiseli biso posa wana tokei tozongi pe ndenge tozalaki totondi Yawe mingi na kota posa akokabwana ezate po eza pona kotonda Yawe kokumisa ye na makambo ya minene asaleli biso dira 5 mois tofandi na ndako donc esengo eleki biso makasi papa yango impression tokopesa po ya koloba ezangi biso. Merci papa. Na kombo na nkolo Yawe Yawe pona bolingo na ye asili kopesa biso mokolo yango tozali na esengo mingi na reprise ya activité ya Lingomba. Vraiment ezali esengo mingi po ete misala ya minene ya Lingomba esili kozonga na esengo. Vraiment tozana esengo tozana kosepela vraiment tosengi pe na Yawe apesa mosakoli na ye ubimula ipe santé malamu po ete musala ezana munene. Merci beaucoup. Na kombo na nkolo Yawe ngai Predi Papi Kangi Ngemba tozana paroisse ya Lemba we pona ba impression en tout cas ndenge tokaniselaki na ndenge tokuteli awa vraiment Yawe azwa nkembo pe lokumu parce que tozalaki na mwa bobangi ekolekela ndenge nini ekozalela ndenge nini mais tomoni déjà même paroisse ndenge ba organiser pona ko respecter ba geste barrière banda na porte pona ko sukola maboko et puis ko tala température ba pareil wana nyonso esombami moko na moko tia zokota et puis respect ya ba masque mutu nyonso tuna masque na ye cache ne na ye et puis liyanga ni nkembo pe lokumu epesami epa na Yawe donc bato bazelaki yango na posa nyonso tu vraiment merci mingi mwa moke tozalaki na yango yango na nkombo na nkolo Yawe ngai prédicateur Landu Luindula Landry ya paroisse ya Lemba
tozali parmi bakambi ya comité paroissial nazali chargé à projet na o etali impression d'abord matondi na Yahweh na ndenge atalisi monene na ye vraiment pendant 5 mois na période ya confinement pour na biso na lemba tozali vraiment très reconnaissant. Yahweh abateli biso nyonso bien que kotungisa mezalaki na kolela ya mosakoli na Yahweh elongo na bakitani na ye premier souverain deuxième troisième vraiment Yahweh ayokaki abateli libota na ye kat na paroisse ya lemba lelo ezalaki premier culte na biso vraiment Yahweh azwi nkembo pe lokumu et tozwi pe ngolu ya koleisama na loba na Yahweh na nzela ya deuxième souverain pontife Mahinga Dizolele vraiment totondisami na esengo mingi lianga ni eleki malamu vraiment ya kokamwa effectif ya lelo premier culte tozalaki 295 personnes matondi na Yahweh et te remercier pe service ya presse ya suprématie na musala kitoko basali pona ko couvrir culte ya lelo vraiment Yahweh akanisela bango mosala malamu totombeli bango ba bonne santé et succès en succès. Merci. Yahweh mie naitwa jina ya Baraka Munganga Samuel Kadanga, fils ya papa Predi Kadanga, beau-frère ya papa prédicateur Gilles Kiveka. Nafurahi sana kabisa kusiku ya leo. Siku mingi tunaangalia vile tutashurukia kanisa, tutatumikia Mungu, tuko na tumikia mapopi, magiza, lakini leo neema ya Yahweh Mungu inafika fasi moja, tunafurahi sana kabisa. Na shukrani yetu yote tunaiacha kwa Yahweh, kwani yeye aliyetuumba na yeye atatumalizia tu maisha yote hapa na ukingo yetu yote mikononi mwako. Antuka Yahweh, leo tunashukuru sana tena vile tunaunganisha tuna sisi wote fasi moja kuanza mwanzo mpaka mwisho ya ibada hii. Ilipitikana mzuri kwa neema, kwa furaha mingi sana. Hata na mimi peke mwenyewe nasikia na furahi tena sana tena kabisa. Narudisha shukrani yote kwa waguverneri wote, waongozi wote wa nchi na ukingo yote tulipitamo, na vile Mungu alitukinga hata kalite moja na hata kama haionekana mparoise yetu, na hivi tunarudisha Mungu shukrani. Mingi balikufa lakini sisi tunikingali wazima. Tunasema shukrani sana kwa Yahweh. Amani. C'est par ici que nous mettons un point final à ce numéro. Vous qui l'avez suivi, merci de votre réelle attention et retrouvons-nous très prochainement.